esengo ya koyeba ete boza ebele liboso ya betatola bino mpona kolanda bongo magazine yango magazine elobelaka bino bainformation moko sur fiable bandeko balandi 61 ans après lipanda viva lipanda viva lipanda lipanda oyo tolukati finalement bandeko na biso bayebaki bongo na kopesa biso lipanda wana kasi lipanda wana toyebaki bongo na kosala nango nini mpenza ntina mokolo na lelo wuta tozwa lipanda kino tokomi na mokolo na lelo 61 ans après tosali na lipanda wana nini est-ce que ememi biso liboso to mpe tokozonga nsima na kati ya lipanda wana bandeko balandi tokobeta lisola lipanda wana elongo na mwana mboka Dadi ya Tango oyo tokosola na ye maemoso mikoleka awa na kati ya mboka na biso mboka tolingaka mingi nkita bese moko oyo tata Nzakomba atikela biso tokobeta maematali bongo affaire ya député na biso Asamba oyo ayebaki bongo na kokritike mokonzi ya mboka kasi bongo kanga ye aza na kati ya makala oyo ya bunya kuna na Ituri kuna bakangaki ye tokolobela sukusu maematali bongo mwana mboka Steve Mbikai oyo mpona ye amoni ete bayeba bongo na kolongola sena mpe sensa mpo ekokonsome misolo ya Congo bakolia misolo ya pamba selon ye asengi ete bayeba bongo na kolongola yango tokolongobela mpe isusu bandeko balandi maematali bongo dossier ya Rossi Mukendi baimboka mwana mboka Karim Lokeso bavoka na ye basengi bongo liberté provisoire kasi cour militaire barejete yango asoloma na nde tokosola na mokolo lelo elongo na mwana mboka Dadi ya Tango oyo nakopesa ye deja mbote mpo tokokota na kati ya bain ya masolo na biso viva lipanda mbote na mwana mboka Dadi ya Tango mbote mwana mboka Ange mbote na bandeko nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda biso na baetando eke na bino mingi bandeko oyo bali libanda ya mboka wana tomoni bandeko ebele baza na Canada bandeko na nga famille na nga ya Fourmi Rouge Canada napesi bino mbote bamama na biso balapanda ipinda ya kobunda mpo na Congo lokwa bamama Denise na niveau ya Ottawa napesi bino mbote tobosani te bandeko nyonso ya Europe oyo bolingaka mwana mboka molobeli Dadi napesi bino mbote mingi pourquoi parce qu'à chaque fois bokomelaka biso na émission na biso balobeli ya kotalisa bino mpenza to mpe ya kolobela ya solo makambo etali mboka na biso Congo lelo toye lisusu na émission na mama Ange pour ke tolobela makambo oyo ezali koleka na mboka na biso Congo ndenge nini mboka na biso Congo ezali kotambola na kosenga na bino bofanda vraiment na bakiti na bino bien pour que eza ba révélation ebele oyo tokolobela na émission na biso mokolo ya lelo mpona kotalisa ndenge nini mpena mboka na biso Congo ezali kotambola. Merci beaucoup. Merci na yo mwana mboka Dadi ya Tango tokolobela bongo indépendance na biso 61 ans après. Où t'as fait là, il bon, moi je pense qu'après 61 ans, ceux qui moi na Botami, je prends un exemple, moi na Botami le 30 juin 1960. Les loyaux, à 61 ans. Ça veut dire aboti, akolisi bana, abalisi bana. Il y a même d'autres à Monipe Bakoko. Parce que 61 ans, ils ont quand même Mibou et Belé. Mais par rapport à Mboka na biso Congo, na koloba ete tozongisi. Au lieu que moi na kola abala abota mona bakoko, mais au contraire, moi na kufi morne. Ça veut dire Lumumba a fait sa indépendance na makanisi ya malamu. Mais ba oyo ba remplacer Lumumba na sima ya Nkondo Lumumba oyo pe toyebi ete nzoto na ye koya to pe minu na ye oyo banguna ya Congo na komba ba Belge ba memaki yango na Belgique na mabe oyo basalaki biso na après avoir colonisé RDC so to bito tanga lelo ba souffrance oyo Belgique a pesi biso Belgique esengeli na ya senga Congo pardon publiquement
na miso ya mokili mobimba po ete oyo Belgique asala na Congo awa esalama na mboka mosusu. Alors 61 ans ya indépendance nga na koloba ete ezali likambo malamu, ezali feti mpona bamosusu, mais mpo na ngai na koloba ete eloko ya liboso nalataka cravate te, nalataka veste te. Pourquoi? Parce que nayebisa nzakomba ete nakolataka cravate obe mokolo oyo Congo ekokende liboso, Congo makambo nango ekokoma kotambola na lolenge oyo elongobani. Pourquoi? Ba émission eza sur le plan ya scène, mais en réalité na nzela boye moto akolobaka monanga lalata cravate na nzela akoma to pe abenga na ba numéro na yo nalataka yango te. Pourquoi? Parce que na se sentaka ke soki nalati penda na lolenge oyo elongobani ezali okwa moto oyo azali kokende feti. Omoni? Même des fois, ceux qui par exemple naza kobima yana bato mosusu ba olati kitoko mais ezangi kaka cravate nakoki kolata kilamfweni te. Pourquoi? Parce que ezali eloko oyo balataka yango ya solo soki makambo ezali kokeye malamu. Tomonaka bambuta ebele, omoni alati cravate alati veste na ye, ça veut dire na bitumba oyo abundi na libota na ye na vie na ye akomi déjà na niveau moko boye ya kosepela, na niveau ya bopemi, na niveau ya retraite. Donc c'est un peu ça. Mais 61 ans ya indépendance na biso tozongi na sima par rapport ya ndenge Mbuta Lumumba atikaki biso na Kasavo. Kasi nini esali ete te bamona kozonga penza na sima ole tokende liboso mwana bota maka akoli abali aboti bakoko. Nini esali ete te bamona kozonga na sima Mbuta totaki bongo kozwa lipanda na biso? Motema mabe ya bakongole, motema mabe ya kongomani nde esali ete lelo oyo mboka na biso Congo ezonga lisusu sima. Po ete na lolenge penda oyo elongobani ndenge Lumumba tikaki Congo toyokaka yango. Ba papa ebele, ba mama ebele oyo ba vivaki na époque wana balobaka ete bato babanda kouta Afrique du Sud bazoya kozwa traitement awa. Est-ce que lelo otokoki komituna motuna bato bautaka Afrique du Sud po baya kozwa traitement awa? Je ne pense pas. Je ne pense pas. Mais lelo oyo est comme le contraire. Congolais, ce qui a eu problème à Bokono, avion est juillet, il y a un Afrique ici. Ce qui Congolais a eu du Cambo à Bokono, il y a un avion qui est Inde. Mais Tomi tout na même Inde à l'époque à Lumumba, Inde des aïki na niveau nini. Yango nyonso wana soki to sangisi yango penda na lolenge penda ya solo. Tolobi to étudier ndenge balobaka na lokota ya différence que non to sala ba étude to sala ba investigation par rapport ya niveau ya vie sociale ya Congo. Tokoloba ete tozongi sima koleka période ya Lumumba ata fois 100. Pourquoi? Parce que Congo à l'époque ezaki kolia ezaki eloko pamba. Même baboti na biso baboti biso bakolisi biso batalisa biso ete soki oza na biloko ya kolia kopimela ndeko na yo te. Mais tala lelo ndenge ekomi moto azali kolamba na ndaku, mama azolamba na ndaku, mopaya ye atiaki mai ya fufu abongoli yango ekomi mai ya kosokola. Pasi oyo esali wana na kozonga na litono na ngai ya yambo oyo napesaki ete ezali motema mabe ya Congolais ye moko. Congolais ye moko, le Congolais en général, bakambi ne bakokamba kapo yiko. Mais bakambi wana pe bazali baza ba Congolais. Bakambi baza ba Congolais. Tozwa exemple. Soko ozwi lisanga ya baye babomi mboka ba ennemi commun ya Congo. Ba oyo basali na Joseph Kabila. Tozwi Emmanuel Ramazani Shada. Tozwi Kika Yabini. Tozwi nani oyo Assemblée nationale Obe Minaku. Tozwi ndeko Pepe Manzolo. Tozwi ndeko nani oyo Sele Yagulu. Tozwi lisanga mobimba wana na ndenge IGF amonaki ete baza na bakarte oyo bazwaka mbongo na banque $50,000 le mois. Est-ce que vous pensez que Batouana vraiment bakoki kozala na souci à RDC? Mais banani babomi à RDC? Ce sont des Congolais. Lelo oyo tokoki kotanga ke no ba Belge pe baza na mwa loboko ya molili oyo ekoti na kati. Mais mingi ezali obe biso ba Congolais nde biso na biso bato tozali komiboka. Yoka eloko oyo nga
nalobelaka mingi bana Congo mokolo be congolais ko comprendre ete soki naza na 100 francs ndeko o aza pemeni nanga aza na 0 francs esengeli nanga na pesa ye 30 francs pour que ye pas se retrouver omoni eloko ebomi Congo eza qui est injustice eloko ebomi Congo lelo oyo eza kozala égoïste qui égoïsme nde eloko ebomi Congo mutu nyonso alingi obe yende azwa même na mabota tango ye azopesa même na matanga non tozozela yaya tango yaya ye utemekiti mena tokoki kokunda papa ou bien mama mais soki yaya wana ange tala vraiment malamu okomona ke bandeko ebele na Congo même ngai nakopesa exemple naza na bandeko mosusu aza autorité monene na mboka oyo Congo mais obengi ye pour ke atia ona mosala te obengi ye pour ke alandela yo dossier moko boye administratif quelque part akorépondre ke eza na compétence na nga te omoni ça veut dire mutu alingi obe ye moko ye mei azala chef azala mokonzi pour ke bino nyonso boya bokumbamela ye nalobaka yango toujours na bandeko nyonso oyo topartageaka na bango bandeko ya mo divin nayebisaka bango ete un bon développement ezalaka individuel te développement ya malamu ezalaka collectif pourquoi parce que nga nazwi napesi yo lobi nga mpe nakoki kozanga me yo napesaki okosunga ngai yo mpo osungaki ndeko mosusu wana mpe akosunga yo yo osungi ngai mais soki nazwi kaka ke non ezalaka ngai nde bato nyonso baya kosenga nga un jour nakozala épuisé nakozala force apesanteur mpona libota to mpe mpona bandeko mosusu oyo toza na bango nakoloba solo ete kozonga Congo na nsima tokoki koakize babelge tokoki koakize baaméricain tokoki koakize bafrançais mais kozonga nsima ya Congo eza congolais obe congolais ye moko asali nini exactement po te mosala eyali te soki oya kosala lolenge boni mwa moki oya kozwa wana akobomba mpo amilengela mpe mpo na liboto oyo aye mwana mboka tozwi exemple banda periode ya Mobutu aprofite na yiki ya Lumumba na Kasavubu Mobutu azwi bokonzi tomoni bapapa Jano Bemba mpe ya son âme ye kutu atika mwa bilembo na mboka Congo tozomona na miso tomoni bandeko lokola ba Lito Mobutu tomoni bato ebele kwa banzunzi ya momo tomoni bandeko ebele oyo tokotanga bakombo totangi bakombo balokola banani ndeko auti kotika biso papa na biso oyo ya présidence nani kombo na ye nani lisusu oyo nani Titenge Yesu batitenge Yesu baza ebele baza baike oyo tokoki kotanga bakombo na bango bandeko wana eloko nini babandaki kosala bayebi ya solo ete Belgique nde mutu asali ete Congo ekoma na ndenge Congo ekomaki avant ke koma Zaïre bazwi bomengo na bango nyonso bakoki kotika na Belgique bamisusu neti mama Nzunzi ya Mbombo atongi ba hôtel ya minene na Afrique du Sud mais après un temps akomi na procès na gouvernement ya Afrique du Sud par rapport ya ba taxe mais soki Nzunzi ya Mbombo atongaki eloko wana awa na Congo ekoki mpe kopesa bana misu ya Congo musala omoni esika mabe ezali congolais alingi obe soki azwi ali ana libota na ye obosani tabule yayebisa Mobutu ete pesa penga mbongo bana nanga mpe balia ndenge bana nao balia ezalaki lisese munene to mpe conseil munene bana nao baliaka mbongo pesa mpe ngai mpe bana nanga balia mbongo bayoka elenge ya mbongo ndenge bana nao bayoka pourquoi soki na ndaku ya Evariste Boshab bazolia kitoko pourquoi pas aussi na ndaku na nga mwana na nga mpe alia mpe kitoko soki na ndaku ari mova bakolia soso nga mpe na ndaku na nga mpe bana na nga mpe balia soso bayoka mpe bien injustice to mpe égoïsme mokolo tokolongola yango be na mboka na biso Congo okomona ete mboka na biso Congo ekokende liboso pourquoi parce que bango baza bakambi balobaka solo ete mbisi epolaka na mutu balobi lisusu ke non badirigant nde bato bazalaka problème me baoyo baza na se na ye bazalaka na problème te pour ke mbisi epola ebandaka d'abord kopola na mutu
ba oyo bazokamba biso mokolo bako comprendre ya solo ete esengeli na biso tofongola administration ya mboka tofongola bakambo etali ba dossier ya batu boye batu bazwa misala to proposer ba entreprise epa ya mokonzi ekolo to proposer ba misala oyo ekosala ete epesa bana mboka Kongo ya solo penda misala pour que bazana kimia soki biso nyonso tokobima ntongo nyonso tokende musala tozozonga okomona ete mbongo ata na bakartier na biso ekosirkile. Est-ce que moi mboka na bibi atango nini ekosala ete bayimboka nyonso balingi obe bakota na politique pour le moment il y a d'autres personnes bazoloba ete so olingi ozwa mbongo facile il faut kosala politique donc il faut kosala l'église. Moi je dirais pour l'église c'est faux. Pourquoi? Parce que tout le monde avait battu dans l'église pendant 10 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans, 20 ans. L'église est politique, oui. Mais mbongo ebele ya bandeko o ba kozwa na politique. Ezali ya solo mbongo penda ya malamu te. Ezali ba benga na kota li français que non ezali argent sale. Ezali mbongo oyo tango baliaka ngona mabota na bango ba misusu lelo oyo akozala zolia mbongo nazoloba. Même bana nanga bayebi ki nazaka muyibi. Pourquoi batangi kombo nanga na rapport ya ba carte visa. Omoni? Mais esengeli na moto ya solo penda oyo azali kotosa bo moto na ye. Dango za kobimisa mbongo na libenga na yo pour que opesa na libota na yo. Il faut ezala mbongo oyo yebi ezali ya solo mbongo ya malamu. Ezali mbongo na zui na moto kinangai. Ezali mbongo na sali 30 jours na musala nde bazui ba futi ngai yango na kolesa libota na. Omona rateli ba politicien bele ba bota bana ba kizengi. Ba politicien bele ba ko bota bana komona mwana otali mwana boye topoke. Mokonzi papa za na mbongo mama za na mbongo me baboti mwana otali mwana boye. Ba ko bomba ye na sima ya ndako. Ba misu bakanisa keza bakisi te. Eza mbongo ba kongomani oyo baliaka. Nde yango ezo memela mama. Et puis tala même ba liwa ebele ba homme politique. Les arobel liwa bris ba évacuer ya Afrique ici da way. Eza misolo ba congolais. Lelo na koloba boye. Ba oyo nyonso. O ba yebi kolela ya Congo nde kolela ya Congo nde ekosilisa ba politicien na mobu oyo titoko masuka ya mbula. Okomona ebele ba kokufa koleka. Eza une façon à apprendre, une façon, eza prophétie sur le qualifié, peut-être eza parole de connaissance. Bande ko ebele ba politicien, ba oyo ba kosa la Congo na motema mabe. Tolobi ete mbula oyo 2021. Soki ekomi na suka ebele ba kolanda ba oyo ba uti koki. Pourquoi? Parce que ebele bokoti na complot ya koboma Congo, ebele bokoti na complot ya koboma ba Congolais. Tolobi yango po ete effort nini ba ofuni. Président de la République azana même l'autre fois sangwa bengi abi orphelin azanga papa nani akolobela. Toi tu penses que même bato o baza ko entourer président de la République, il y a vraiment des tshisekidistes tout autour du président de la République? Je ne pense pas. Mutu na mutu na pese exemple une fois que na présidence fa to kutana na président de la République na délégation moko ya diaspora tokuti membre ya cabinet ya président de la République, c'est un diaspora aussi, mais azote mais la bande ko na pour que ba kutana na président de la République ni tete volonté ya président de la République ya kutana na délégation ya diaspora wana mbelinga kutana na était un conseiller alati kitoko enfilé kitoko veste ya bien ya sika, mais aboyi bandeko oyo babundana ye ensemble na diaspora bakutana na mokonzi. Est-ce que toi tu penses que mutu lolenge wana kozala vraiment na besoin ya ki asunga ndeko na ye congolais pour que vie na ye avancer? Non. Kozonga Congo na sima eza obele biso moko ba congolais ne bato tozongisi esenge na biso penda ndenge tolobaka ete mboka na biso ezali mboka oyo bato bapriaka baza 90%. Tolakisa ya solo ete mitema na biso epetolami, mitema na biso ezali vraiment ya solo lokola bato bayebi nkolo wana nde ekotinda biso ete tosala moninga oyo azali mopanze na osali malamu to pe osala ndeko na yo bolamu. Pourquoi? Parce que même Bible ici biso ete oyo alingi ndeko na ete
o asali ndeko ne bolamu te akomona nzambe te akomona nkolo nzakomba te yango nalobi lelo congolais nyonso o se retrouver na institution moko quelque part o se retrouver na place moko boye comme cadre facilité ndeko na yo congolais tâche pour que ye mpe azwa mwa kwanga amema ngo mpe na libota na ye voilà mwana mboka na liberté moto besko matali bongo sujet ya mwana mboka député asamba oyo lobaki maloba moko ya kitoko te mpona matali bongo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo lelo oyo akose retrouve na makala mpona yo estce esengelaki ete aloba na lolenge wana mpona ntina matali bongo mokonzi ya mboka nalandi ya solo ndeko député oyo bakangi moi je pense que makanisi na ye ezalaki malamu po ete biloko oyo alobi par rapport ya bapromesse ya président de la république oui il a raison au moins à 90%, mais 10% wana eloko ebomi eza nini la façon de communiquer manière ya kocommuniquer eloko oyo na koloba ngo ya solo ete bandeko ebele bakoma bakonzi parce que nga naza communicologue ok nasisi na ifasik do nayebi comment ndenge nini soki oza nzinga ya mokonzi ndenge nini okoki kopesa ye conseil sur le plan ya communication pour que acommunique na média omoni bamédia lelo na baréseaux sociaux ezoboma bato ebele pourquoi baza koyeba mpenza lolenge akoki kocommunique te alors moto babengi kombo mokonzi esengeli efasa na bureau moko stratégique pourquoi bureau ya communication oyo kosala ete avant à communiquer to pe asala sortie moko médiatique il faut bureau d'étude na ye oyo eza ya communication bayebisa ye makambo ndenge nini akoki kocommuniquer malgré makanisi akozala nango mais un communicologue ayebi ndenge nini ya koorienter mutu keno communiquer boye pourquoi parce que koto oyo mibatela soki oke boye attaquer président direct infraction na yango oyo omoni mais en soi makanisi ndeko ezalaki nango malamu bon je pense qu'à l'époque ndeko wana na landeli ye mpenza te peut-être azalaki fait na FCC à l'époque a supporté ayoka pe oyo ba Mike Mukeba bayokaki a supporté ayoka pe oyo ba Daniel Saf bayokaki a supporté ayoka pe ndenge bandeko mususu pe ndenge Vital Camera zoyoka tango koloba na 90% tokoloba 90% donc 90% tokomona mwana mboka lakaki akokende na est tomoni ese ake na est sikoyo c'est ça le problème nalandi ba vidéo oyo ya ndeko député oyo ezaki avant président koma na Goma na Beni omoni ki azaki na rapidité mpe ya maluba il y a d'autres choses avant de communiquer faut otala d'abord to komi ngonga nini est-ce que ekosala je me rappelle même il y a un prof que je respecte beaucoup prof Wawa na ifasik abande koyebisa biso kozala journaliste c'est une bonne chose okozwa information mais la première des choses tala nanu pe ba chaîne mususu ndenge ba traiter yango okoyi kokende rapide pour ko diffuser yango apesa biso exemple ya Frank Ngike ndeko na biso Frank Ngike oyo akufaki si je me trompe pas 2006 2007 rapidité ya information c'est une bonne chose les il y a l'équipe yango liboso moko lex information mususu peut-être voilà peut-être scoop o lekisi mais omoni que non mokonzi o asaki eloko wana a juger bon que non ba lekisa yango te abengi ba média mususu mais yo lekisa ki yango déjà ça peut te créer un problème et ça na sens ni sens ya kobanga aussi kobatela bomoi na biso koza na rapidité ya koloba. Il y a d'autres personnes qui ont soutien au niveau président, il y a présidence de la République, comme ça, soutien au président de l'Assemblée nationale et tout comme ça. Mais en réalité, avant que vous communiquiez, il faut que vous koloba nini. Après avoir koloba yango va retomber dans yango ezani. Est-ce que vous allez en faveur on dit toujours qu'il y a la communication et bon ba communicateur. Donc, messieurs députés, l'idée était bonne, mais au communiquer qui m'a bé. Et puis, moment oyo, au lobeli makambu nyoso o lobelaki, moi je pense que
eza pas tellement un bon moment parce que eza moment oyo bandeko bazonyokwama na niveau ya est de la république eloko esali ke ndeko akende so mosika nyonso oyo alobi mpona président de la république et puis alobi ke kimia ekoyingela awa na mabele ya est. Alors vous oubliez que parmi bato oyo bazobundisa est de la république président Mutamutu Mboso kudi akwanga alobaki ke non, il y a même d'autres députés oyo boza awa na hémicycle mais boza parmi bato oyo baza soutenir guerre ya est. Alors point d'interrogation, est-ce que soki ndeko wana peut-être aza parmi bato oyo babénéficiaka na bomengo ya est apema na kimia place azali apema na kimia azwa makasi eza makambo yaka mwana mobali nyonso biso nyonso mpe toriska mpe baprison biso nyonso mpe toriska babeta biso ngondo nkolo nzako baprotéger biso pourquoi parce que bitumba oyo tosalaki na bane wana ezalaki bitumba ya malamu donc nga mpe nakokaki koriske mpe na kimia mpe équateur 3 mois eza mpe kasho natika mosala natika makambo nyonso natiki libota na kimi équateur pendant 3 mois na 2018 donc c'est ça aussi eza nini fruit to mpe récompense ya bitumba donc il faut tozala makasi mwana mboka tokobusa malembe tobeta sikoyo mamatanga bongo lisolo ya mwana mboka Steve Mbikai oyo mpona ye alobi ete balongola sena na sensa mpona yo bani na likanisi wana kote ekokute lisolo ebele tika makambo ya kolongola sena kolongola sensa soki ye moko Steve Mbikai batiaki ye na sena comme président ya sena alinga alongola sena mama mbongo c'est vrai mbongo ezokende mais mbongo wana bato bazobénéficie yango eza barwandais te, ce sont des Congolais. Steve Mbikai ye moko toyebi état ya Steve Mbikai toyebi lolenge nini Steve Mbikai a travaillé ka façon nini a fonctionné. Est-ce que Steve Mbikai lelo kozala un donneur de leçons pour le peuple congolais? Je ne pense pas. Steve Mbikai a repé sa peuple congolais conseil lelo te. Il n'est pas modèle. Et les lois ya pour galoba balongola Sénat, balongola Sensa pour que ba bomba mbongo. Yeta ko salaki na Kabila ba bomba ki mbongo. Nani ataki Sensa? C'est pas période à Kabila. Steve Mbikai azaki wa. Et aujourd'hui Steve Mbikai se permet à koloba kino balongola Sénat, balongola batika yango bongo. Soki azaki na Sénat alinga loba kino Sénétika la. Alinga kuta toucher même pas point ona. Ça c'est une autre façon ya koluka. Combien de Congolais sont chômeurs? Nous avons déjà beaucoup de chômeurs. Il y a beaucoup de jeunes gens qui sont traînés dans la rue. Est-ce que tu as un exemple même dans le niveau de Mboka Neti? Même Mboka Nani, Mboka Tunisie, Maroc, Algérie, Libye. Libye n'est Mboka Naloba. Est-ce que quelqu'un peut avoir 19 ans, 20 ans, 30 ans? Mais aujourd'hui, nous voyons même d'autres personnes dans l'âge à 65 ans, à côté de l'administration publique, à une matricule. Est-ce que quelqu'un a vraiment l'âge à 65 ans, 65 ans, à côté de l'administration publique, ils ont l'âge à retraite? Atika makambo kosenga liberté provisoire Karine Obomela biso Rossi Mukendi. Pas question ya koloba non liberté provisoire fanda na kati Karine Loketo Karine Loketo Karine Loketo Karine fanda na prison Oboma Rossi Mukendi pema ndeka ndeko na biso yoki pasi ya lisasi yo pe pema na prison makala fanda vraiment na kimia ko kanisa ku tout ko bima ba jour oyo do fanda na yo penda pema na yo. Pourquoi? Parce que au moment où touché point ya Rossi Mukendi, je me rappelle marche ya Rossi Mukendi, Rossi a kufi dimanche nga na kimia Équateur lundi. Nga na kimia Équateur lundi, il y a un monsieur tozaki na va venir Kangama a teka biso nde ba barateki disque ya ba jeune. Oh, mouvement et marche. Moi, j'étais parmi ces jeunes-là. Je vous dis la vérité que période de Kabila, moi, j'avais oublié même ma propre vie. Pourquoi? Parce que dans la période de Kabila, je n'ai jamais travaillé. Ok?
Je dirais pas que la période de Tshisekedi n'a sali, non. Mais pendant ce temps-là, on a la haine, haine personnelle envers Kabila. Ok? Le lo haine wana esila ape afan na pe manakimia asali o fala ça na Congo. Na rolo bageno muteme kita quand même, mais je pense aussi peut-être na ko vraiment que se souvenir na ba souvenir ya liwa ya Rosimu Kende Thérèse Kapangala ya ba matungulu batunyoso wana ngape na kokai pe ko walu lenge ba matungulu na ba Rosimu Kende bakufa. Parce que oyebi na ba marche belé ya dynamique de l'opposition biso tozaki on a il y a même marche mususu ezaki na 24 Eve Bazai Bake Wileri biso tokendaki 24 na Vital Kamere na ndeko Frank Diongo tokomi na niveau 24 kanya ma bloqué biso wana tokimi nzela ya Wileri tokomi na Wileri balingi bakanga biso tokimi na ndako muta PPRD mwasi na ya bwaki biso libanda zobenga ba policier boya kozo ba voyer mususu awa. Avec tout ça, ce qui fait que Mboka na biso Congo esengeli na biso na moment où toza na bomoko. Joseph Kabila na koloba yango azala l'ennemi ya ba Congolais te. Azala mutu oyo esengeli na biso ete total ye pour que tango Félix Tshisekedi akosala po Félix Tshisekedi biso to loba ngo soki bazokanisa ke non akofanda ona umela pendant soki des années c'est faux. Félix Tshisekedi abima na balabala pour combattre Kabila to bosani carton jaune te. Aloba solo était troisième mandat aux alatés. Nous disons aujourd'hui Félix Tshisekedi kutu bande kwa IDPS batika ba discours ya ke notre kolongola pouvoir ti mukolo yeso akoya. Ça c'est faux et archi faux. Félix Tshisekedi a ça. Et puis aujourd'hui, je me permets même de dire que non, Moutako remplaçant Félix Tshisekedi na pouvoir, a osala mukolo Félix Tshisekedi il y a une année. Ça c'est une parole pour tous ces émissions là. Moutako remplacer, je répète, ou remplacer Félix Tshisekedi na pouvoir, a osala mukolo Félix Tshisekedi il y a une année. Merci beaucoup. Bana mboka Congo na lingi bino mingi. Tokutani prochainement. Bande kwa IDPS bolongo la ngona mitu. Que non, Félix a le pouvoir, Tim Mukolo Yeso, c'est faux. Et archi faux.